Mwasi atutani ata kotuna ye soki ça va. Nakoki mpe kotutana nakufi. Non, Ismaël, ça va. Tina mwana otuna. Merci Ismaël, t'inquiète pas, ça va. Merci Aya. C'est gentil. Bokota na kati ya bokota dia na kati ya batina oyo. Nzambe papa, natiki sorti oyo na kati ya maboko na yo. Prends le devant. Esika nyonso na otya likolo. Ata na baoyo balingaka nga te. Tout est anéanti. Amen. Tokei. Eh, mama ya biso. Nzambe ezalaki neti ndoto, ma 10 ans yango oyo na se ya mabele. 10 ans oyo na se ya mabele mama. Otiki nga na Jean-Claude, otiki nga na Ismaël, otiki bakoko na yo. Ismaël lelo atuni nga, ma grand-mère était comment? Esali nga pasi, esali nga pasi. Eh, ya Jacqueline tika kolela yo moko ya koyamba nga. Yaka toyambana yaya. Ah te. Ah te. Divine. Yaka. Lukela nga code ya wifi. Na jubilaire moko. Ya Chantal. Mais Bibiche, est-ce que basalaka bongo? Ezalaka basemeki nyonso bakutani, toleli heure tomonani, toleli ka nde tolelaki wana na porte esili. Ye sikoyo banda aza olela, aomibwaka na mabele olelaka mpo alakisa biso nini vraiment? Na position nini otya biso? Bomona kaka biso tolela te, semeki mosusu aolela, biso tolela te. Faut topekisa ye, en plus etali ye. Banda aza olela omibamba na mabele bongo. Mamango mpe azali mpe mama malamu te, hein? Est-ce que Bibiche ye balingaki ye bon? Ekoki olekisa otya biso wapi? Il faut topekisa ye. Ya Bibiche, tika kolela, tika ekoki tande ba nyonso baotala yo, tande Ismael azotala yo, esala bana bien te yaya. Yaya tika kolela, mabele mokonzi yaya, pema, pema, pema yaya, tika. Yake atiki biso, toya na babakoko na ye, bana na ye, bamibali na biso, vanda yaya. Esili, lobi mpe mosala.